Nini? Salade de fruits. Yemba balobali. Ta mère t'a donné comme un prénom. Salade de fruits. Ah, quel joli nom. Au nom de tes ancêtres hawaïennes, il faut reconnaître que tu les portes bien. Oh. Mon père m'a donné comme un prénom. Salade de fruits. Ah, quel joli nom. Au nom de tes ancêtres hawaïennes, il faut reconnaître que tu les portes bien. Salade de fruits. Joli, joli, joli. Tu plais à mon père, tu plais à ma mère. Salade de fruits, joli, joli, joli. Le jour viendra qu'il faudra bien que nous marie. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la. Bravo. Janinho. Ah, mama. Vous projetez en haut pour le moment, vous partagez s'il vous plaît, vous partagez parce que nous avons ça là mon côté, surtout pour le moment tout là qui est resté la seule, on a découvert 5 Atikali Moko Mobi qui est né. Alors maintenant découvrir une fille Atikali Moko, elle a toujours été là pour sa sœur.
Elle a tout fait, en tout cas, à Tikala pour abandonner à ta immunité. Elle a toujours été là. Pour n'en konaye, ezala na mou, ezala na boutou, ezala na hiver, été, printemps, automne, tout le temps, elle était là pour sa sœur. Donc la seule chose que nous pouvons retenir, c'est Olingo. Parce que notre maman, elle a été une maman pleine d'amour, malgré sa maladie, malgré tout ce qu'elle a eu dans sa vie, pardon, elle a toujours été forte.
can everybody go to their cars, please? Mama. Thank you. Mama mandi mama bato mandi mama bana mona mona mufe mama bana mona mufe mama bana mona mufe mona mufe Mama Beto, mama, ya me kuma histoire. Mandi, ya me kuma histoire. Ya Vicky, ya Vicky. Bana, okay. Liwa ezali liwa, lokomo na Yesu, elongo na Yesu, elongo na Yesu, momo na Yesu, liwa ezali liwa, lokomo na Yesu, elongo na Yesu. Anga betu kiaje. Karibu sila mama. Karibu sila mama. Karibu sila mama. Aku mati. Mama wewe bora mati. Mama kama ya buruma. Ata mukolo poko te mama uniwa ka mama. Bese bala fili mona te. Mama beto kumala seki mona te mama. Mama nasinga manembe manembe. Asinga koki. Eh! Mama. Imena Yesu. Mama. Mama. Ande wasilinga munoko mama ebona akiyombete mama. Mama ebona akiyombete mama. Upangusa. Upangusa. Tena bana yo. Tena bana yo eh. Olia ila bongiso ngamoko. Olia ila bongiso ngamoko. Mama. Mama ngai mati. Mama muno. Dá uma flor. Madame. Hey!
Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Dieu éternel et tout-puissant, en toutes les circonstances, tu nous invites à te dire merci, dans le bonheur comme dans le malheur. Nous te disons merci parce qu'en ce jour, tu nous donnes l'occasion de reconnaître la grandeur de notre maman. Merci parce que nous sommes convaincus que tu l'accueilles auprès de toi et tu as réservé auprès de toi une bonne demeure. Aussi venons-nous en toute humilité te recommander son âme. Seigneur, c'est toi qui nous as donné la vie. C'est toi qui la redonneras à nos corps mortels. Tu n'es pas loin de ceux qui t'appellent et tu accueilles les pécheurs que nous sommes. Vois notre peine. Entends notre prière pour l'âme de notre chère maman, de ta fille, de ta servante, Victorine Ntoula, affranchie de la mort, qu'elle soit comblée de la douceur du paradis, avec tous les saints, afin qu'elle reste auprès de toi et pour nous, notre intercesseuse. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Nous écoutons un extrait de la parole de Dieu. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Jean. À l'heure où Jésus passait de ce monde à son Père, il disait à ses disciples, « Ne soyez donc pas bouleversés. Vous croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Dans la maison de mon Père, beaucoup peuvent trouver leur demeure. Sinon, est-ce que je vous aurais dit, je pars vous préparer une place? Quand je serai allé, vous la préparez, je reviendrai vous prendre avec moi. Et là où je suis, vous y serez, vous aussi. » C'est cette parole forte que le Seigneur nous donne. Lelo Nzambe oyo akelaki biso azali kokoba koyebisa biso te. Baye bakangami na ye atako nzoto ekokufa kasi tozali na elikia te toko bika bobele pamba te ye Nzambe ye Yesu Kristu azali bomoi. Baye banso bakokangama na ye bakotikala seko na bomoi pe bakozwa bomoi bwa lobiko bakoumela pe bakovanda bisika ye azali akendaki kobungisa eteni
pona moko moko wa biso bisika ye akendaki az biteni ye ezali biso nde tosengeli kosala makasi pote na mokili moye tokoka kolonga etumba. Mama wa biso Victorine solo alongi etumba. Nakoki koloba yango pamba te nayebi oyo nayebi pona ye. Tobandaki kosolola na masolo na ye nayebi lolenge nini abandaki kokangama na nzambe wa ye. Sikawa lokola nzambe amoni te na nse pasi eleki nzoto ezali kotungisama amoni te bolamu pona mama wa biso apemisa molimo mwaye pote akoka kokoma molobeli mpo ya moko moko wa biso. Yango lelo atako pasi na mitema ezali kasi mingi mingi tosengeli kozala na esengo pamba te Yesu alobi esengo na baye bakokufa elongo na kokangama na nzambe. Pona bato wana bomoi bwanse bukosila kasi bomoi bwaseko milimo miango miabango mikopema na boboto seko seko. Lelo ezali mokolo mwa mama Victorine oyo nzambe abiangi epana ye. Tosenga te nzambe akoba kolimbisa pamba te azalaki moto motawu na botawu bwaye akoki kozala ata na mbindo moke kasi lokola bolamu oyo tozali tomoni tango azalaki na bomoi bolamu bolekaki totia eliki ate mama azali na esika ya malamu. Pe bisika azali akosepela mingi soki biso tozali kokumisa pe kolanda bandakisa oyo apesi biso atikeli biso bi kela oyo asali na mokili moye yango nde esengeli kozala source ya esengo mpo ya moko moko wa biso. Tokokoba kosambela na ntina te tosenga te nzambe oyo azali nzambe ayamba molimo mwaye bisika azali. Lokola abandaki kolinga koyemba banzembo elongo na mama Kulutu ya kiyombe ya Kikongo na bongisaki nzembo moko ya Kikongo oyo biso bayombe tolingaka koyemba na eleko ya matanga pe ya bokundi bandeko wa biso. Na paradiso banjelu baya bange na paradiso na paradiso banjelu baya bambangi ya menga baya bange na paradiso na paradiso banjelu baya bange bakoti sange na mbanza ya santu ya Yerusalem na paradiso na paradiso banjelu baya bange na paradiso na paradiso banjelu baya bange. Sikawa tosambela losambo Yesu Kristu alakisaki biso tata wa biso bato bakumisa kombo yayo bandima bokuti kwayo
bongo elengi oyo basala yango lokola bakosalaka pesa biso lelo bilele limbisa mabema salisa biso tondima mosengo na te mpe obikisa biso mabe manso na yo bokonzi koya na nkembo obileko biso seko. Amen. yambo te tokoba na milulu ya bobenisi ya grève tokosenga na biso pai tokoki kosambela tosenga na bolingoli bwa mama Maria oyo mama Victorine abandaki kosolola na ye mokolo na mokolo te asengela ye nzela ya malamu epai ya Nzambe. Yango wana tokoloba Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abeniso yango ya basi banso abenisi mpe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe sambela biso basusu sika awa mpe otango ya liwa na biso. Amen. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisi yo yango ya basi banso abenisi mpe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe sambela biso basumuki sika awa mpe otango ya liwa na biso. Amen. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisi yo yango ya basi banso abenisi mpe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe sambela mpo ya biso basumuki sika awa mpe otango ya liwa na biso. Amen. nkembo na tata mpe na mwana mpe na elimo santo lokola ezalaka olibambela mpe sika awa mpe na bileko biso seko. Amen. sikawa tukosambela mpona kobenisa libulu ya mama wa biso banso tozongisa. Seigneur, écoute-nous. Seigneur Jésus, toi qui as pleuré ton ami Lazare au tombeau, essuie nos larmes, nous t'en prions. Seigneur, écoute-nous. Toi qui as fait revivre les morts, accorde-nous la vie éternelle et accorde à notre chère maman Victorine la vie éternelle auprès de toi. Nous t'en prions. Tu as sanctifié notre maman Victorine dans l'eau du baptême. Donne-lui en plénitude la vie des enfants de Dieu. Nous t'en prions, Seigneur. Tu l'as nourrie de ton corps qu'elle recevait à la maison pendant sa maladie. Reçois-la à la table de ton royaume, nous t'en prions. Seigneur, écoute-nous. Tu as connu la mort par amour pour nous et tu en as triomphé pour que nous ayons la vie. Assure toi-même nos cœurs dans l'espérance, nous t'en prions. Seigneur, écoute-nous. Prions. Seigneur, notre Dieu, fais miséricorde à ta servante, qu'elle n'ait à subir de châtiment pour ses fautes, puisqu'elle avait le désir de garder ta volonté. La vraie foi l'unissait ici-bas au peuple de tes fidèles. Que ta bonté l'unisse maintenant à la foule des anges. Seigneur Jésus-Christ, avant de ressusciter, tu as reposé 3 jours en terre. Et depuis ce jour-là, la tombe des hommes est devenue pour les croyants signe d'espérance en la résurrection. Nous sommes convaincus que tu vas ressusciter dans ton royaume, notre maman. Au moment de l'ensevelir, nous te prions. Toi qui es la résurrection et la vie, donne à maman Victorine tout là de reposer en paix dans ce tombeau jusqu'au jour où tu la réveilleras pour qu'elle voie de ses yeux la lumière sans déclin. Nous te l'avons ainsi demandé
par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, notre Dieu, qui règne avec toi le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Tikate nzambe wa bokasi bonso akoba kobenisa esika oyo pote esika oyo etikala bobele esika esantu okombo ya tata mpe ya mwana mpe ya elimo santo. Amen. Mokonzi azala bino nzambe wa bokasi bonso abenisa mama wa biso molimo mwaye mpe biso banso tozali awa okombo ya tata mpe ya mwana mpe ya elimo santo. Amen. Mabengi was a sister, a mother, a grandma, and most importantly, a loving soul that was taken away from us too soon. She was someone who filled every room with warmth, someone who was funny, someone who was beautiful, someone who was protective, and someone who is now our guardian angel. I hope you can see how all of us have grown since the last time you saw us. You will never be forgotten on the way you looked, the way you acted, the way you laughed, as it will be told to our children, our children's children, and so on. Your name will live on forever. We miss each and every attribute that God blessed you with, and we are still... Hey. And we are also grateful that God brought you into our lives. Through all the pain and suffering you went through, you always preserved. Please give us all your strength and courage to overcome all the troubles that life may bring us, and also guide us as we all continue to grow into the people that I'm sure you'd be proud of. I love you always. Mama, nimekuwa mama. Mabengi. Mama. Mabengi. We miss you, mama. We miss you so much. We miss you, mama. Mama, ngemtike pesa kiasi na intu wa munu mama. Kiasi intu wa munu ngemtike pesa kaya mama. Masolo kusekisa beto mama. Mabengi. Mabengi, merci. Chaque fois, Mabengi, merci. When I'm body, mama. Is that all right, Carl? Was that all that you dropped? Thank you so much. And I'm just so sorry that you guys, weren't over here to celebrate a life as well. And Masinga and you guys, please be really proud of what you've done. We won't forget, I promise you. And the quicker this pandemic does clear up, the better for everybody. But this is a normal thing at the moment, what's happening with Beryl's information. We're lucky we're allowed 10. Over in South East London, there's 5 people. That is it. On some cemeteries, no one's allowed to attend at all. So I know there's quite a few guys here, and I would have loved nothing more than everyone being here. But at least your immediate family, I know you're all family, but at least you guys were here to witness her being laid to rest, okay? Because last Wednesday, another family from Congo, there was only 5 family members allowed, but what we had to do, we had to drive into the cemetery. The family were allowed to come in the gate, and there was about 20-30 people there. But they had to wait there. We had to go to the graveside, lay Benya to rest, put him in his grave, then we had to go back and get the family. The family couldn't even witness him being laid in the grave. So I know you guys have seen that part. But again, I'm just so sorry the way things have panned out at the moment. And Father Julian, thank you for a lovely service. Yes, thank you.
kimakaka betukuba awa mama bengi mukana kuvutula matondo na nzambi sambu nzambi tindaka ngenge kuzabutuka na mono kifungu mosi mama bengi yake kiese samuna mungu nakubaka beno baleki ya mungu beno yoso mti beno imanisina beno yoso mbikala mumosi foso betu zolanaka betu yoso tu ti nzambi kena kukatulaka betu yoso na yao mama bengi mepesaka merci nakuma dibota nyonso na bana na batekolo ange na bakokolo mepesa nge merci mingi na nyonso yina nge mesatila betu na kati ya libota na nganda libota mkepesa nkaka merci pelerinage ange imene na zula ntoto yai kwenda pema na boboto na voila mama nge butuka na mois de mai anniversaire ange le 27 mai nge mekwenda avant le 27 mai mama Santo Maria ani ambange lumba kaka betu soga na telefone yetu mfuma to samdila munja mtu oyina ke diamba kulomba ve ite continuer kintwali na nge mekwenda aka luzingo ange yankaka betu kala awa mama merci façon mekwenda pema nge merci na yawo beto nyonso beto budula mama bengi maboko Nzambe ayamba yo merci Metu bahata tanga Nzambi. Love you, Mama. Love you, Mama. Love you, Mama. Mama. Insana normal, Yeah, just tell everyone to follow me, Masinga, but don't tread on these boxes, okay? Just this is great. Guys, oya bwepoto pona release balloons na do. Mama, yo mama. Sorry, Mama, sorry. Mama, au ciel, au ciel, au ciel, j'irai la voir un jour, au ciel. Ladies, we're now going to release the doves, okay? Whenever you're ready. You have to come back tomorrow, the grave will all be filled in and everything like that, okay? Thank you guys. And no, thank you, I'm so sorry. Liwa ezali liwa te, koko mona
Bekena kubanza ngena bavandira ngena kuseka yange. Bekena kubanzila ngena yao mama. Na mbote nyoso kumesa sala na inja mtoto yai mama. Ya bekena kubanzila ngena yao mama. Bekena kubanzila ngena yao mama. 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 Ndio sikalo za kitoko. Mama. Sikalo de bana ngeba mama. Keba mwajo. Mwajo beti basara kaina beti foti sala samna nge mama. Ngeme kudisa beto mama. Ngeme pesa beto mayera kibomoto. Ngeme pesa beto force mama ya kusala mambo nyoso ange. Même attends, oh, ils ont quitté le lit. Vous avez quitté? Bah, préparer à qui, mais on t'a quitté? Bote bandeko, na kombo ya libota mobimba. Tolingaki to zongisa pena matondo pour na assistance na bino morale, spirituelle, financière. En tout cas, totiki mama, totondi bino potonda penda. Merci pour la makambo nyonso. Donc eliki ezake makambo tango makambo e aussi là toko pesa sango neni to sala messe ya remerciement, messe action de grâce. En tout cas, merci, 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 merci. Nakombo libota. Nakosala nini pona nzoto nanga nasili kosala pe nalembi nzoto yosengaki ngai masanga nzoto napesaki yo yolingaki bilamba ya motuya o nzoto nasombelaki yo yolingaki basapatu ya fiere nzoto nalatisaki yo lelo yokei na lilita nzoto natiki yo nzoto nzoto nanga nzoto oyokisi ngai soni nzoto nanga nzoto oyokisi ngai soni nzoto napesi yo biloko mingi nzoto yokei na lilita yopesi nga ata melesi te na maso nasaleli yo yopesi nga ata melesi te na maso nasaleli yo anga nzoto nanga nzoto anga nzoto nanga nzoto bandeko lelo ezali mokolo oyo nzambe apesi biso mpo ya kobongisa te ezala libaku mpo te tokoka kosangana lisusu mo bandeko ya libota lioko tokoka kozongisa bomoko mpona biso baye tozaye na ino omokili moye solo lokola misala makambo ndenge na ndenge ezalaka bamba mosusu pasi na kokutana na kosangana na kosolola pe na kosengana bolimbisi kasi lelo nzambe na ndenge na ye na bonzambe bwa ye aye onte ya biso pote akoka koloba na motema ya moko wa biso sima ya komono
te Maman Victorine oyo azalaki na biso awa auti kotika biso tokomonaka ye lisusu te mbala inso soki tokomi na cimetière tosengeli kokanisa liloba liye lokola bato moko bakomaki yango na bacimetière na bango bipai touta lolenge bino bozali lelo lolenge ngai pe nazalaki tango nazalaki na ino na mokili lolenge ngai nakomi lelo lolenge bino pe bokokoma lobi tango bokoya soki ngonga na bino ekoki elingi koloba te moto moko oyo akotikala libela onse azali te. nasalaki nini mpo na nzoto vraiment nasili kosala mpe nalembi dollar franc CFA etikali pamba anzoto tobanda mpe molato yango kala nzoto esilaka te o bamama balataka zikida nzoto kanisa nanu pa telefone ntango epanzaka nzoto kanisa nanu penyisho ntango epanzaka nzoto kanisa nanu modela afo ntango erenyaka nzoto kanisa nanu tokomi kolata bashimok nzoto yo kaka na nsima tokomi kolata bamampa nzoto asepso 3% ebunga nzoto tokomi kokata buki derrière nzoto yo kaka na nsima tokomi kokata bara nzoto yo kaka na nsima tokomi kolata bakolon nzoto yo kaka na nsima tokomi kotiesa baplante nzoto yo kaka na nsima tokosuka wapi nzoto Gianni Versace etikali nzoto apamba tokomi kolata balarios nzoto etikali pamba chevignon na ngai nyonso etikali nzoto anzoto anga nzoto nanga nzoto nzoto nanga nzoto oyokisi ngai soni nzoto nanga nzoto oyokisi ngai soni napesi yo biloko mingi nzoto yokei na lilita yopesi nga tamelesi te na maso nasaleli yo yopesi nga tamelesi te na maso nasaleli yo